Génération ya sika esi eboya rumba, elingi seka vasha mama bisengo. Biso tobinaki cha-cha-cha, mambo, tango na bolero. Bana ya mbula oyo mama sekaneton. Alaisement. Kaneton. Malembe. Kaneton. Losako, losako, bandeko balandi ya émission Monoko ya Mobange. Elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malamu. Mbote, mbote na bino. Esengo vraiment kati na libota oyo tomeseni, tokomi vraiment famille. Nzambe azwa lokumu. Totiki moma na biso na maboko ya Tata lisusu na nkombo na Yesu oyo akufela biso na ekuruze. Bandeko, na ye lelo lisusu mpona lisolo mosusu lisusu. Ntango bandeko balandi lisolo oyo eutaki koleka ya ndeko oyo bakosikosi ye mpona bambongo ya maladi ya tata na mbongo ya matanga, nde bauti kobenga ngai mpe mpona mwasi moko abengi nga. Ye mpe azali awa na mikili ya Poto. Nakoki kopesa mboka te, tolimbisanga. Napesi nano mbote na baya na ngai ya Moseka, yaya mama Impala, mama Boboto ya Musa, papa Botembe. Mbote na bino mingi na bandeko nyonso mpe balandaka émission oyo. Mbote na bino, Nkolo azala na biso. Nasepelaka mingi ntango bobengaka, ntango bopesaka masolo, po tozoteyana kaka. Awa ezali na likambo ya ndeko moko aye kobenga ngai, alobi: "Mama, ngai awa nalandaka baémission, mais awa biso mpe touti kozwa likambo." Donc ndenge tolobaka, tozotala, mais nzoka nde elobilobi mpe kozala tour na yo. Ngai mpe tour na ngai ekokaki. Mama, toza na problème mpe ya biso mpe ya tata na biso mpe awutaki mpe kokufa kala te. Mama, omoni bomoi, vie ya bato ndenge ezalelaka, ezaka mpasi. Mama na biso azali mwasi oyo abuti bana 6. Na bana 6 wana aboti bango tata te, mais mibale ya liboso aboti bango mpenza na tata. Nsima nango le papa na biso aye kobala ye, akuti ye na biso mibale, bana mibale tozali mwasi na mobali. Bango mpe kuna mpe bazali basi mpe na mibali. Mais papa na biso lero akuti mama, mama ayebisi, alobi: "Ah, nga naza mwasi na ndenge nga nazali boye, nakolinga teke bana na nga bakende epai ya moto mosusu. Yango na fale kaka na mpasi na nga nyonso oyo mobali toboyanaki na ye, nazwa bana na ngai. Nde yango naza na bana na nga. Soki mobali alingi nga, en tout cas, soki olingi soso, linga mpe na maki. Soki olingi soso, linga mpe na bosoto na ye." Donc ngai nalobaki motu akobala ngai alinga mpe na bosoto na ngai. Donc bosoto na ngai eza bana na nga. Mobali oyo alobi: "Non, non, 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 ngai nazozwa yo mpe nakobala yo. Kende, kende." Mama mpe na tata na biso bayi kobalana, babalani. Famille ya mobali balobaki mingi, famille ya papa balobaki mingi. Limbisanga, babi: "Ndenge nini okende kobala mwasi oyo okuti ye déjà na bana?" Ye alobi: "Te, ngai nalingi ye." Omoni, mwasi soki aza na bana ndenge wana, elingi kolobaki mwasi wana asala mobulu bona boye. Alobi: "Te, te, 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 na ndenge nakuti mwasi wana, antuka eza bamakambo kaka nde ezali kokweyela ye, mais azali mwasi ndumba te. Ezali teke lokola nakuti ye na bana nde aza mwasi ya mobulu te. Mosika na oyo wana, mosika mpenza. Ngai nazobala ye." Tozomona mpe baoyo bazaliki aza mwana moke nanu mpe aboti te, mais ayebi kutu makambo koleka na bamama mikolo. Nde papa na biso ayaki kobala mama na biso, bavandaka na bango. Papa azwi charge ya bana oyo akutaki na mama. Kuti mama na bana na ye mibale, abokoli bana wana ya mama. Antuka bango nyonso mibale bazali très bien. Papa alobi: "Lokola baoyo babotami liboso, esengeli nasunga bango, mpo bango mpe plus tard bakoya kozwa mpe charge ya baleki." Ezali kolekela bongo na ndako ti kokola na bango mpe mutu na mutu. Bango bamikolo ale babali na bango. Ya liboso mpe abali mwasi na ye. Après mwasi na ye asaleli ye, mwasi ayaki na Poto, asaleli mobali démarche. Ya na biso aza na Poto. Yaya mpe oyo ya mwasi wana, ye mpe ake kosala bacommerce ne, akoti Angola, bamboka ebele ebele. Ye mpe aye na Poto. Donc bango nyonso mibale baza na mikili ya Poto. Ozomona, baza na mikili ya Poto, mais kobokola, papa nde abokola bango na baclasse na bango nyonso, école primaire, secondaire, voire même université. Papa na biso moto afuta. Biso kutu toza koyeba te ke bango babotami na tata mosusu. Biso toyebaki ke vraiment wana tobotami na bango tata moko, mama moko. Kanisaka bino bamama ya kala bozali kobomba basecret wana. Alors tovandaki na biso mpe tofandi na biso mpe ndenge totikalaki wana. Ale, ngai mpe nabali, mais naza na ngai na Kinshasa, pardon, ngai nabali, nazalaki na Kinshasa nano. Après mobali na nga mpe ale aye kosala badémarche mpe tomati mpe tozali na biso kaka na Poto. Leki oyo alandi nga mpe abali, mais azani kaka na Kinshasa, mais azani mpe mwa malamu na bandeko mibale mosusu oyo bazali nano na ba université. Alors tomoni ke mpona kosunga baleki oyo baza na nsima na biso, kosunga wana ezali kaka ngai na ndeko tobotami tata moko, mama moko. Mais bao babotami na biso kaka mama moko, kosunga na bango en tout cas ezalaka mpenza emonanaka te. Soki likambo ya mama oyo, mama aza na boye, mama azangi boye, bakoki kosala. Mais mpo na papa, tomonaki ekóma lokola papa aza papa na biso, baleki na biso mpe wana batikali nsima baza mpe baleki na biso. Kosalisa bango mpenza na ndenge esengeli, bandeko na biso babotami na batata mosusu wana, en tout cas bamipesaka te, bamipesaka te, bamipesaka te, bamipesaka te. Alors mama, toyei kokóma na moment moko ya lobakeno leki na biso ya mwasi aza na université, aye kozwa sikoyo fiancé mpo abala. Na libala na toyokani, a tokotinda boye, tokosala boye, tokozongisa boye. Mais ntango okomaki na l'heure ya kotinda mbongo, emonana te epai baninga bandeko mibale wana. Mbongo ebimaki kaka na biso tobotami na ye tata moko, mama moko. Tobandi komona yango mpe mwa mabe. Tolobi: "Mais pourquoi soki likambo bango bakosunga te? Pourquoi soki likambo boye kaka biso?" Ah, tosala nini? Bon, mama mpe aza mama, alobaka na ye te tusa, alingi mpe te tokabwana. Mama afandaka na ye ndenge wana tusa. Ah, kende kende, makambo eyaka te, makambo ye. Papa na biso aye kobela, papa aye kobela. Tosala boye, tozongisa boye, totinda mbongo, tosala boye. Papa, eh, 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 papa abelaki maladie oyo ya prostate. Prostate wana, tosalisa oyo na bato mwindu, tosalisa oyo na mondele, ye boye, kende kende kende, ekomi cancer. Cancer wana, mama, bandeko na biso oyo tobotami na bango mama moko, papa na biso akotisa classe, oyo papa na biso abimisa, apesa mbongo, mama batikala kotinda ata eloko moko te na maladie ya tata. Sikoyo papa na biso, ntango azobokola biso na kati ya ndako wana, tozalaki mpe na oyo babengi bana nkazi, baneveux na ye bazalaki mpe na biso. Baneveux wana mpe basalaka na bango, basungaka mwa moke. Mais bango bazali komona mpe na kati ya mitema na bango ke pourquoi papa na biso asalisaka bana oyo mama na biso abote epai ya mosusu. Eye kokóma ke papa na bamaladie wana azalaki na yango ya baprostate wana, en tout cas bana nkazi na ye ntango mosusu babengi, abotinda mwa moke, tozotinda kaka bongo. Bango mpe bazosunga, en tout cas bazali kosunga. Eye kokóma sikoyo kende kende, ah mama, makambo ya minene eye kokweya, papa akufi. Papa akufi. Ntango papa akufi, ah, sango koyeli biso, ngai sikoyo na ndeko na nga, tolobi biso faut tokende mpe Kisasa mpona matanga ya papa na biso. Bango kuna bazela biso, tofuti babillets na biso, tobongami awa, toye kokende Kinshasa. Bandeko oyo babotamaki mpe na batata mosusu, totindeli bango maloba. Bayebi quand même ke tokufeli tata biso nyonso. Balobi kaka mes condoléances, mawa na biso nyonso, tout ça bona boye. Banda balobaka mawa na biso nyonso, mama, baloba lisusu eloko te. Bakanga batelefone ya monene nde bakanga batelefone. Mama, soni ya ndenge wana. Tokóma na Kinshasa, biso kaka oyo mama na biso abotaki na tata wana, na tata na biso moto tozalaki kuna. Mama, oyoka maloba oyo batata basi na biso na batata kulutu, batata leki bazoloba, baneveux, banièces ya tata na biso bazoloba na mama na biso kasi te, eh? Yo wana te, mado e sikoyo bana oyo, bana na bino oyo ya liboso baza wapi? Bana oyo ya liboso baza wapi? Kaka bana oyo ya nsima nde moto bazokunda, kaka bana oyo ya nsima nde moto bazosala. Tolobaka, tolobaka, soki bazolela, bazolela ndeko na bango enoko. Tolobaka, bao baliaki ya mingi, lelo oyo bamonani te. Biso kutu toliaki ya mingi te, mais lelo oyo biso nde moto tomona. Mama, okoloba nini? Mama, soni ya ndenge wana, soni ya ndenge wana. Mama na biso aleli double. Mama na biso kote azolela mobali na ye akufi, kote mama na biso azolela soni, soni ya makambo bana na ye basali. Mama, bakanga batelefone, bakanga batelefone. Ah, sikoyo nini yango ezalaki koleka, toyebi te. Papa na biso mpe akundami na ye mpe malamu, makambo nyonso eleki nango malamu. Ah mama, toya koyoka nsima yo te. Camarade ya ye na biso ya liboso, camarade na ye aye koyebisa biso, alobi: "Oh, ntango biso toyei kozonga, ah, boni kuna matanga esili?" "Esili bien. Nga mpe awa na poto na organiser mpe matanga mpe awa le nazongi, navandisa mpe bato baseki kokendanga mpe bato basungaki mwa moke moke na kati." Sikoyo ya matanga wana nga naseki koorganiser na poto awa nde sikoyo camarade ya yaya na nga azoyebisa ngai, alobi: "Oh, ayaki te te, ayaki te, babengi mpe te, batelefone na bango ezosala te." Alobi: "Te te te te, mpo na nini mabe boye? Nga na teya yaya na bino, mais yaya na bino ayoka te. Yaya na bino baloba na ye ke papa na bino oyo abokola bino, mbongo azalaki na yango ezalaki mbongo ya kisi. Mbongo wana ya kisi, yango esalakaki makambo na bino ezosimba te." Ah, sikoyo makambo ezosimba te. Mama, bazali na mikili ya poto, biso mpe toza na mikili ya poto. Mibale nde batikala kuna na Kinshasa. Biso nyonso toyebi poto ndenge ezali. Soki bango oyo baza nanu na poto bazolela nanu ke papa nde mutu azalaki na misala mabe, papa nde mutu abokola bango na bambongo ya mabe, bongo baoyo batikalaki na Kinshasa, ke ti tata akufi, ta mosusu bakoyaka na bango te, eh? Baoyo nyonso wana se mama, sikoyo tokoloba nini, Bakota église, na église baloba na bango ke mbongo ya papa na bino ezalaki mbongo ya mabe. Mama, mama, monoko ya mobange na makambo ya boye, toloba nini? Badossier ezali, bandeko ba bolingo, badossier ezali. Bayaya ya moseka ye, bozoyoka papa Botembe na Allemagne, ozoyoka ya Musa, hein? Mama Impala, mama boboto, yo nde mama boboto te. Sikoyo tala nanu, bato bakozala na boboto yango ndenge? Bandeko ba bolingo, somo, hein? Nga natunaka mpenza, namitunaka mpenza, ta likambo ekwei awa. Siko nalobela yango nanu. Basali ya Nzambe to mosali ya Nzambe alobi ke tata na yo asimba biloko yango na makambo na yo ebongaka te. Sikoyo mbongo oyo ekotisa yo classe eza mbongo ya tata wana. So tata wana, soki azalaki na bakisi na ye ya mbongo wana oyo asalaki, mais kisi yango, mbongo wana ekomisi yo sikoyo moto, ekomisi yo na vie mpe ya malamu. Okoki kokanisa te ke soki tata wana asimbaka kisi ya solo, bosambela kutu mpo na ye, mpo na nzela na ye nde bozalaki kozwa mwa eloko. Ntango mosusu soki asimbaki ya solo, ntango mosusu mpo ya lokuta, soki mpe asimbaki ya solo, ntango mosusu akendeki kosimba mpo na nini? Mpo bino kaka bobonga, liaka ye moko te. Boni mpe boye ko, boni mpe boye. Bongo baoyo bakufa-kufa sikoyo, baoyo mpe bazali sikoyo, eh? Oyo bazali sikoyo ke baza na batata mpe te, mais vie na bango mpe eza na yango kaka ya pasi, na baoyo baza mpe na batata, mais vie yango ya pasi. Ngai natunaka, vie ya pasi ezalaka nini? Tokondima mokolo nini ke Nzambe asalaka, Bato ya vie ya pasi mpenza, vie ya pasi mpenza ezali. Mais mosusu vie ya pasi oyo tolobelaka eza vie ya pasi te, ezali nde lokoso, convoitise nde moto esalaka, convoitise nde moto ezosala. Olobi te, malamu ngai nazala kaka nazala na bozwi lokola un tel, lokola un tel aza na bozwi mingi, nga mpe nazala lokola ye. Yo olobi papa na bino nde moto asala biloko, papa na bino nde moto azalaka na bakisi. Bongo bato baza na kati ya bamboka, bongo bato basilisi mabolongo nyonso esili lokola savon, bazosukola nango, ezosilaka kaka likolo ya kofukamaka, kosengaka na Nzambe makambo yango mpe asengaka, azwaka kaka te. Mais ye wana, tata na ye mpe azani kaka mobola, tata na ye mpe aza moto ya mbongo te. Sikoyo baoyo wana bakoloba nini? Tokanisa malamu te, tokanisa malamu. Moninga abimisaki mbongo na ye, abokoli bino na ndako na ye. Batata oyo ya bino bakipe bino te. Bongo oyo wana, ye wana nde moto akomaki tata na bino te. Mais bopesa ye, bopesa ye ata esengo wana, ha? Mama na bino mpe na miso ya basemeki, basemeki mpe bamonake: "Oui, en tout cas botaka bana wana te, mais basali makambo ya minene." Toza na bana mosusu oyo bazali ke bakufeli tata, ye babokola ye kobokola, mais asali koleka baoyo babotama. Mpo soki akanisi, alobi: Wana aza papa na ngai oyo ngai nayebi, papa na ngai ye wana. Nakobokola ye, nakosunga ye na maladi, nakosunga ye na nyonso. Mokolo mpe tata akufi, ye nde moto abimisi motu, abi nga nde mwana liboso ya tata oyo, mpo oyo abotanga nayeba ye kutu te, nayoka ta nkombo na ye te. Mabe eza wapi, bandeko na ngai? Moto aza 100 aza te, hein? Ata ndenge tozoloba na baministre wana, bagouverneur lelo oyo na Kisasa kuna, bamosusu mabumu ezoswa. Mais yo moto ozalaki no ministre te, gouverneur te, na moment oyo bazopona bango, bazwa oyo basala boye, bamosusu bakokanga bango, bakosala boye, pasi oyo eza na kati ya mitema na bango eza koleka yo moto ozoliaka pondu na yo na mwa likabu pembeni. Oyo azangi mwa pasi azalaka te, ke ozalaka na pasi te. Poto eza pasi, bato nyonso babike soki oye awa na poto eza pasi. Mais poto yango mpe totikaka yango te, malamu na yango mpe ezali. Mboka na biso mpe pasi ezali, mais malamu na yango mpe ezali. Bandeko na ngai, mpo na nini papa oyo abokoli bino, lelo oyo bokoma koloba oyo ye nde moto aza ndoki, ye nde bino boréussir te? Bongo boréussir te, sikoyo koréussir yango boyelaki na poto ndenge nini? Yo ya mwasi obalaki ndenge nini? Yo mpe ya mobali ozwaka mwasi ndenge nini? Si yo kolokama yango eza wapi? Totika nanu convoitise, totika convoitise. Ndenge tozosala biso bana na Nzambe eza convoitise, mpo soki lelo ole fufu na pondu na yo na likayabu na yo, ozotala bavoisin kuna bazolia nini, yo motema epeli moto. Yo oza na kati ya ndako, mais pourquoi ndako ya moninga eleki, epeli moto? Papa na biso ndoki, mama na biso ndoki. Makambo yango yango wana te, makambo yango yango wana. Oleki mpe bamosusu te, oleki mpe bamosusu, yo mpe faut baleka yo mpe na bamosusu. Te, mama oyo ayoki soni, nayokeli mama na mawa. Nayokeli mama na mawa. Yango ozomonake soki mokili ezongaka nsima, bana ebele balingaki babokola bango te. Soki mokili ezongaka nsima, omona mpenza te bato oyo nazosunga bango nde bakoyina nga, bango nde bakosambwisa nga. En tout cas, bana mingi mbele babotama te na bato oyo ya kobota, mpe bana mingi mbele babokwama te. Netu na ka oyo tozolobela, mbele bana mingi, tata atali boye, mama oza na bana na aa te, pardon, na boye. Et puis makambo ya boye ezosalama boye, ezopesa mpe bamosusu mayele ke akuti mwasi na bana, alobi eh, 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 mpo bana oyo bakokola bakoyeba na bango nga te. Alors ke eza mpe na bana mosusu bazali ke akoli, ayebi papa na ye wana. Bozokangela bato nzela mpo na nini? Convoitise moto ezosala bino boye. Bandeko na ngai, bana, bamikolo, bayaya, hein? Baleki, mama oyo na mitie na place na ye ko, na mitie na place ya mama oyo, soni wana azovanda na mobali wana. Mokolo babe babalaki ye kuna na nsima, bazokende kotonga e Nzambe, bazokende kotonga, alingaki kaka mwasi wana na bana na ye. Ntango mpe basemeki bazoyaka na ndako, bazotala ndenge bana bazolia, ya biso bana kuna bazolia boye te, ya ye na baoyo ya bote epai mosusu, bango nde moto bazongolo mbongo ya noko na biso, mbongo ya tata na mbongo ya yaya na biso. Bazolobaloba, mama azotongama. Nsima na yango, tala merci bapesa oyo, merci bapesa na mbwa? Oyo merci bapesa na mbwa to eza kutu kaka ya mbwa kutu te, hein? Oyo eza merci, eh? Ya bolamu ya nguma, ndenge balobaka? Eza bolamu ya nguma. Okuti nguma, eh? Okuti nguma kangami na filet, olobi te nailongola ye na filet, mais leli akobima, alobi bongama nga nalia yo. Eza bongo. Tata oyo vraiment, tata asali bolamu ya nguma, mama nde alokoti soni. Mama wana mawa, soni, soni. Ozolela mobali, ozolela mobali kote, ozolela soni na yo kote, ozolela kozanga mobali, ozokunda mobali kote, ozolela soni na yo kote, ozolela kokunda mobali. Sikoyo bokobenga mama après kokunda ya tata, bokobengaka mama lisusu, hein? Bofungolaka so batelefone ke tobenga mama, ata bino moko, hein? Boni boye ko, boni boye. Soki boreconnaître papa yango te, na libele ya mama mpe bomelaki, bokoreconnaître yango te. Mama azomona ndeko mwasi epai ozali, soki ozolanda na yo mpe mobali ndenge basali ye bongo na bano ya yo boti na mibali mosusu, mitema wana ya mabe yango wana. Yo moko mpe yebaka ke esengo mingi eza te na bana wana. Bana wana mpe bazalaka na mitife na yo, mpo bato babombaka toujours makambo. Le mosusu papa abetaki, lelo wana ozosala likambo, bakobeta yo. Mais ekóma kaka soki obokolaki moto, obetaki ye, omemi ngambo. Soki obetaki moto, ozongisi ye na nzela, omemi ngambo. Non, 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 non. Hein? Mama oyo mawa trop, mama oyo mpenza mawa. Hein? Ndeko na ngai, soki oza ndeko na ngai, soki oza yaya na ngai, soki mpo oza leki na ngai, miyebela, miyebela. Nayebi te soki bakobenga yo na bana wana. Ngai nayebi te na ndenge na nga bokobenga ngai na koloba na bino nini. Tata oyo abokoli bino basa akundami, bokoloba na nga sikoyo nini? Bonga nde bokokunda nga, bonga nde bokokunda nga. Soki olingaki bango te, mbele obotaki bango te na pasi wana, oboti bango mibale tata tata, eh? Me Nzambe nde asungi akozwa oyo boye kobota ne bana mosusu mine wana. Eza mwana mosusu yo oboti ye, me moto mosusu moto akobokola ye. Bongo bao bakufaka tiki bana, bongo bao baza ba orphelin de père et de mère, hein? Oh là là, oh là là, te mokili oyo, hein? Mokili oyo toyebi so eloko koloba te. Soni, nayoki mpasi ya mama wana. Nga mpe naza mwasi. Bandeko, nakanisi émission na biso komi nango na suka. Nde tokutani na mbala nsima. Nzambe apambola bino.